Lameo ka Afrika moyo mawa Lameo kalipota oyo mawa Lameo ka Afrika moyo mawa Nako kali susoni niye tata Sabiso Yonzambe de toi Yonzambe Yonzambe nama Mozalisi wanga Ozana ngai nasalela yo Inosuka Dala sadana Alisasa Yondale Namara Mozalisi wanga Osana ngai nasalela yo Inosuka Dala satana Dala iso Salisanga Dame yokerangai mwana nayo Osana salela yo Nikakata no nileki Yonzambe yokerangai Gana bukaki Elona zonge paina yo Sokeranga Yonzambe Yokelanga Sana bukaki Elona zonge paina yo Sokeranga Mfumo umbwe sentemo
ya mwena kontsofulu ikwenda phasiza zingi zinzungididi tombe kya kingi kinzungididi fumongeye kaka yinsongyanzila emfumu unsongenzila yadyatsila emfumu umbwesentemo ya mwena kontsofulu ikwenda unzila satombe fanzaya yatsidi unzila satombe fanzaya yatsidi yabanzilabo moyozi kumbana mulumbuki na yamona muna mwanda omfumu Yesu waiza kundongela munzila za tombe vanza yadyatsidingi yabanzilavo moyo zikumpana mulumbuki na yamona muna mwanda omfumu Yesu waiza kundongela ibokela o Yesu mwana nzambi unsundisa mumvita zena yeto o Satana watela mamubeto muvunzuna dimbuki watu didi o Satana watela mamubeto muvunzuna dimbuki watu didi yibokela o Yesu mwana nzambi unsundisa mumvita zena yeto o Satana watela mamubeto muvunzuna dimbuki watu didi o Satana watela mamubeto muvunzuna dimbuki watu didi etata bete bana baku nzunguzi etata bete bana baku nzunguzi wokele bana baku nzunguzi ukele ito tabeto bana nzunguzi nzunguzi wakele ya mwana Tata Molimo Santo wa Reverend Kabemba.
Nzambe tata nkolosi tata sibo kimbangu kiangani kaka libondele ya mutu na masumu te yango tosekaka bolimbisi yambo mpo ete okokoyoka losambo na biso bikelamu ya maboko na yo tokumisi yo po topesi biso mokolo malelo lokola kado mingi bamoni mokolo yo te atako balikaki na yango tata eloko ezaka na ntango na yango tobandaki programme na biso na 10 heures sika toyo kosukisa yango na makolo na yo po biso moko tokoka eloko te yo liboso biso sima programme oyo esalami oyoki ya mingi mususu ezangi nango ntina me lokola yo ozali mobongisi totie likete oyo ya mabe okobongola yango ekoma kitoko mpo tozwila yango lifuti po te na mosala na Nzambe perte ezalaka te programme na biso ebandeli mpe suka na maboko na bino misato tata mwana mpe tata molimo santo amen. Na kombo ya Nzambe tata ya mwana mpe tata molimo santo yawe mokeli ndenge olandi libondeli ya tata pasteur na 10 heures toyaki po ete tozwa programme orientation ya solo tozwaki yango tokotaki mpe na zamba tokomi mikanda baécriture ekesani maye oyo tosengi mingi soki totali malamu olie esepelisa yo tata mokeli me epelisi lisusu kanda na yo esengeli na biso ya bomwana limbisa mabunga na biso soki ezali ata moko to mibale ba oyo kosenga na bango etuti motema ya yo biso nyonso bikisa biso ata na mabondeli zali kolekisa milulu nyonso awa na Yerusalemi na kimia manso maleka na kimia ndenge bozali bonzambe na bino tokonoka lokola mbula te nanu tolobi te yo oyebi posa na biso sunga mpe osalela biso ya bikamwa mpe ya minene po ete mokili bandima ke solo yo ozali Nzambe na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santo tulombele ndinga kwa sedietu. Kimbangismo oye! Kimbangismo oye! Kimbangismo oye! Nkamba oye! Nkamba oye! Nkamba oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Kusimba, kumeka, yandikele, onkombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Na tongo, na 10 heures, tozala kiawa. Etinda, ya Papa Simon Kimbangu Kiangani.
na ntina na mpasi oyo eza na kati na mokili na kati na lingomba mboka na biso mpe kuna na este kino lelo oyo kinya ezali te. Mabondeli yango nde ekosala ete ekoma epai ya tata nzambe nkolo yesu tata molimo santo po ete bakoka koyokela biso mawa. Elobamaki na ntongo ete mpasi oyo ezali koyela biso na ntina mosusu te awa tozangi botosi batieli biso mibeko aku ekopanzana. Papa mfuma mbanza papa dia lunga na kiangani oyo toza kozela mbotama na ye abandaki koyebisa biso ntango nyonso bino bozali bana biloko na nga oyo eza na kati ya ndako oyo nga nasimbisi yo soki okokaba yango na autorisation na nga ngai ifo nayeba eza boye te pamba te akoki kolaka mutu nazopesa yo boye po aza sur ke aza na yango asi yo boye po aza sur ke aza na yango asi akotinda kende kozwa papa esi nakabaki eske atako oza mwana na ye eske papa akosepela te nini wana obuki mobeko yango ete eza komonana te na kati na mokili awa toza kotosa te mibeko ya tata nzambe yango nde mpasi ezali koyela biso. Papa mfumu alongo papa dengenda kontima alobi ete soki mpenza tozalaka na solo na bonzambe ndenge mangomba etondani na kati na mokili soki tozosalela mpenza solo na bonzambe nde mpasi oyo toza komona nde ezakoki kozala te. Eza ya solo, eza ya solo. Papa ya kabemba yo mutu zokoloba engeta papa ya kolo explique na na komo na tata na mwana pe tata molimo santu ndenge tolandi nkolo azali ko exhorter biso na ntina na mobeko lokola tozali mangomba nyonso bato na esika oyo bazali kosambela ba chrétien bango basalelaka bible bango ba musulman bango basalelaka coran kuna na kati na bible to na kati na coran eza na esika moko te baza kotinda kosala mabe tolanda kwa nzambe ya nzambe peze ya solo batindaka bato basala mabe donc bapekisaka kaka mabe. On supposerait que lokola bangomba ezali ebele na kati na mokili bato nyonso bazokopekisa mabe donc mabe ekokomonana te. Alors lokola tozali komona mabe ezali komonana elingi koba mosala oyo tozali kosala toza kosala ngo na solo te yango wana tozokomona mobulu na gauche mobulu na droite ata tosali baorganisation ya ndenge na ndenge mais changement na kati na biso mentalité na biso comportement na biso botosi na barèglement oyo baza kopesa biso lokola ezali te moyen ordre to kimia ekokozala na mokili ezali te nkolo na telebi na kaiwa ngo awa lelo biso tofandi na kati na Yerusalemi balobi eke oyo mabele e centre ville sainte ezali na biso fo ezala ndenge nini lokola ville ezali mosantu donc bizaleli ya ba oyo bavandi na kati na ville mpe bakokozala basantu mais eloko eza kopesa biso page toza komona lokola tozali infiltré bainfiltré bazali ebele bazali bankoyi balati poso ya meme bakoti katikati na biso na etonga yango wana mobulu ezali tutana maseke ezali kozokisa bato yango wana soki biso nyonso na ntongo olakisaki biso opesaki biso orientation awa sika opesi biso orientation ntongo tozwaki orientation mibale ya culte matinal pe exhortation avant tokende beko sika boye oyo ya misato
Donc, mais ceux qui mbongo wana ezali te, elingi kobate mutu wana solo solo azali infiltré, azali penza oya biso te. bongo matei mpona bainfiltre ezalaka te. Pardon kolo. Matei mpona bainfiltre ezalaka te. Papa matei yango tozali kote ezali kaka moko, me mutu na bango ezali makasi. Matoi na bango ezali kasi mosala bapeta paster kasi kobongana bapakani banani wana bango wana bainfiltre ntango baza kopesa litei ayoki alongwe na kote ya gauche ake na kote ya droite, mais papa bamosusu bande ebandeli na mokili baponama kaka bazala bato na mabe, donc baponama bongo moye achange ye papa dalunga nazoyela nini aye justement mpona kofuta baoyo bazali kosalela ye butu na moi kokabola akabola bameme bakende na droite bantaba bakende na gauche. yo oliaka ntaba te mpo bakende Voilà lisese nkolo lisese ingeta papa na meme na ntaba wapi eza mosuni kitoko tolingaka en tout cas lokolo nasalelaka mais ngai namona ete bon bato mingi basepelaka na meme mais ngai en particulier ngai comme nasalelaka mingi biloko wana te, donc na peut-être kolia nde ntaba mpo meme oyo basalelaka mo mingi ntaba bite ntaba bon babini bato basalelaka mingi ntaba ntaba ingeta papa ok eza kaka lisese ndenge olobeli yango lisese yango elobi nini ndenge nini balobelaki yango lisese wana lisese wana nkolo azali kolakisa te meme azalaka nyama moko ya botosi, aza nyama moko aza docile yango babengi bango babrebi, mais ntaba babe aza teti ye soki akoti atala nani akendeki kaka panzaka akipaka te, mais meme azalaka soki akei akoki kotala nsima mpe akoki kozonga. Yango babi to esenge na biso bandimi tozala lokola bameme, donc balobaka te nkolo ye moko abi aza meme bakangi ye bakele tine kuluzu bazoboma ye azongisaki ate liloba moko te. merci nkolo. na yango baza koteya biso butu moi po ete tokoka kobongwana. Soki tobongwani na biso mpasi oyo tozali komona na kati na mokili ekosila. Kasi ye nkolo Yesu mpe alobi ete akoya kokabola ndenge tata paster alobeli yango. Bameme esika mosusu, bantaba mpe esika mosusu. Yango biso topona oyo ezali ete Nzambe akosepela na biso. Si ezala te ke Nzambe makambo na biso tozali kosala ayokela biso nkanda po ete tomona maye oyo tozali komona. Yango bapaster batondi na kati na mokili mpona koteya koloba ete totika mabe totambola na nzela ya malamu. Tozwi likambo ya koloba ete nkamba ville sainte elingi koloba ete biso nyonso tozali awa toye kofanda na nkamba ata toye na bizaleli na biso ya mabe, ata tozali na bizaleli na biso ya mabe, me sikoyo tosala makasi po ete tolongola bizaleli oyo ya mabe po ete ya malamu ekoka koyingela. Oyo bapaya baza koyela biso bayebi manso ke awa na kati na Yerusalemi bato ya mabe bazali, bato ya malamu mpe bazali. Eza boye siko bakoyeba na bizaleli. Yango ozomona eke batieli biso ba 12 principe ya lingomba. Bato wana bakoyaka surtout bamundele na musika bayebi makasi mibeko na biso. Tango azokoya, tango olakisi ezaleli wana, amoni ete solo oyo aza mutu mabe, oyo pe aza mutu ya malamu. Ndakisa ambassadeur moko ya Amerique to États-Unis ayaka awa.
azalaka loge na nkendolo. Tango ayoki solo ya milinga mabe oyo bapekisaka alanda te esika milinga wana eza kobimela. Mpe apesi ordre ke moto oyo esengeli te afanda na Yerusalemi fo abima. Donc na esika wana biso batofandi na kati na Yerusalemi touti musika toyebi ete awa nde tokozwila lobiko. Donc totika na mboka oyo kosala makambo mabe po ete tozwa libabe. Kanisa kaka yo moko uti musika oyo kozwa lobiko, kasi oyo ozwa lobiko na tina bizaleli na yo oyo kozwa libabe kozalaka na mpasi. Tozala kaka na botosi ndenge tata Molimo Santo Papa Simon Kimbangu Nkianga nazo kotinda biso na kati na bolingo mibeko pe misala pe tomilengela mingi na milulu na biso oyo ezali koya. Na milulu na biso oyo ezali koya, surtout ya ndeko na biso ba handicapé biso ndete kosunga bango mingi. Te ndenge toza kolobela le 18 mai oyo Papa Mfumu Ndongo Papa Dangenda alobaki ete biso bazwi nzembo toza na ngambo makasi. Toza na ngambo makasi tokosepela nazwaka banzembo kasi oke batekete litei wana eza na nzembo wana ezali mpona yo moko na bizaleli na yo oyo ozali komema yango bapesi yo nzembo. Eza ndenge wana te. Tozala mabondeli makasi le 20 mai mpona biso batata apaki ezali na ntina. Ezali na ntina po tata yo ozali nde fondation. Soki fondation etongami malamu te ndako wana ekoya kobeba. Eza na ntina batata na biso balobaki ete biso batata tozali ba fondation. Donc tomitia esika wana ya fondation tobongama malamu mpona milulu na biso ya le 20. Pe biso nyonso tozokomilengela na ntina ya fete ya 25 mai mbotama ya nkolo Yesu. Tokanisa nanu ntina nini ye ayelaki. Tata Mfuma Mbanza Papa Dialunga na Kiangani. Yango tozala bana botosi. Onkombo tata mwana pitata Molimo Santo. Amen. Imbangisme oye! Batata oye! Bamama oye! Tika tobongisa maboko totonda malendisi ya Nzambe na biso na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo. Na kombo ya tata ya mwana tata Molimo Santo. Tosengi bandeko ba surveillant tokota faki pona honneur ya papa. Nakomi tunapata Nzambe eloko nini oyo Satana anaolandangana tonanga onanga iko moto ya kanda alingi kotika ngai kimya te yango na leleli azangelanga izala pene nanga subuka ngai Nzambe zalelanga ikolo esotika ngai ete Satana
lu sutubuka nkindu lukandama ndi mukunda lukunda tinu mpungi ya nzitu sukwa tata lwengisi lukulula moko tusamba ozola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela tukutondele tata sedia mvangi mfumo to Yesu Kristo tata Simoni Kimbangu kyangani mpevya nlongo nsadisi lemvo kuyenkenda sa kubya bimonekene kwa betu tuwilu longi dia ntalu litukili muzulu kwangese dia mvangi mukutuvana ndubudulu tata mwanda nitu za kimuntu tuvwete mabanza makimwana bika utuvana wonga mutatamana vanga masumu kadi betu tumonokono nlemvo muvwanda mubundu lya banlongo yekuza vwandu swa mumbanza nlongo mukunda nga banlongo tata mwanda velela nzambi bika watukatula yunga kyoko kya mambi watuvwate sakinkuti kya mbote kya mambote lumbu kya mvimba bonsu bo utukebele mpebu mosi mufuku dia kamukwiza bana baku bamimvanguki babingi batela manekala bibaki bya minkunga mpebu mosi beto batata mpeibu mosi tulombele wazibula zinzila bana baku baluwaka nduwaka ya mbote mu Yerusalemu twakembe sangentino wa mvangi tsambu vazula ntsambu elusaku munu tulombele byasikila yeto wawo yakwa yelemvu muzola kwangedi yeto se mwana yetata mwanda velela ntsambu zange mfumu wetu Yesu Kristo yozola kwangitata nzambi wase yontwadi wangitata mwanda wavelela bika okwa masikilanga muna yeto tukwa yakwa yelemvu se mwana tata mwanda wavelela amen. mukunda lukunda tinu lukulula moko tuendele kya mbote lubaliko kubakala dolo
nakomi tunapata nisemba eloko nini oyo sepaya elolandagana tonanga onyangaiko moto ya kanda alingi kotika nakomi tunapata nisemba Sekolela mukoloni nikaina kosepela nazaki kimezambe nanga kolo tala likamolanga omoina manyoso kolela sekolela mukoloni nikaina kosepela la
Nasuki mayele Zamina ngayokelanga Kobosananga te Kobosananga te Kobosananga te Tata Nasuki mayele Zamina ngayokelanga Kobosananga te Kobosananga te Zambe Mama mwana kindika kupole Koma kia kitoko Zambe Mama mwana kidisana